encore une fois, Mbote Nabino Nyoso Oyo, vraiment, Boza, ko s'abonner, na tolo bela vie, beaucoup mieux la bande de Konabiso, parce que tu es la famille. Tolo bela vie, ils ont un blog, moko Oyo, vraiment, ils ont un site Oyo, ils ont sali ça, ils ont sangi ça, tout, na esprit ya bien. Na pesi merci na papi le roi cartes illimité formule Asuka. Un grand merci encore na Sims Biso na Biso ya na Sims Biso na Biso na route de Vienne na Lyon. Pourquoi pas na ya na Germain Lema, le prophète de la SAP, te dis moi à quoi ça sert. La marraine kotana nous rapidement, tozana la marraine toujours la marraine Yeyo. Encore une fois, tu as la marraine, tu as été en train de moi, je suis solo. Et tu as été la marraine Ayaka. Ayaka toujours pour nous sépeler Sabino, pour nous couper sa conseil. Émission, on a une aventure, on a une série parce que on est là juste pour nous tout couper sa conseil. Bonne la marraine. Bien, papi gen na biso. Donc, tu as été en train de encore une fois. Eh, ma bisou, ko, eh, tu as la ma bisou. Boni, ça va? Kitoko, te di mola. À quoi ça sert? Ah, kaninge zawan. Nanouba diama. Mm. Ouais, lekila, ouais. Lekila nga. Mikolo to ala rando nga nae. La marraine, lelo, oeli biso li soloni, parce que yo tamo zba mou nago déjà wosa mou la marraine, te fe komo koma mwa na censure. C'était vraiment comme moi lingue soit mon la marraine babi qui la marraine un biloko moko pelo ni loi sikwe li biso donc li solo na en ngo lelo gene gram so ya li solo a passe li solo ya passe na ibisio ya ngo kala marraine abeta ka sete na lobby ami intime azala kate na msa ka ngomba mama na ngamba le bele na lobaka ami intime azala kate na biso basi ozala marié ozala célibataire toke bana ba camarades. Tous allons avoir connaissance, oui. Koye baneza ma bête, mais oh y'a commis ton bête à ma solo à kati. Oh ma solo à kati. Oh mouninga nanga ibo openza ton lia kanaye. Oh penza yanga a existe à kate. Mouninga oh ton lia kanaye ya kati ya boy. Asia kufa naye na moment oh yo ya Kain na Abel. Ne moment oh yo ba relation et bebaka. Ozomona, yango wana toujours la marraine a betra sete na lobi ba mama nanga tozala mayele. Ezala ta ba papa tozala mayele. Poli solo oyo na ebiso ezana ndeko nanga mwasa benga inga lobi. Non d'abord tokutana kine na Château Rouge na kenai ko sa ba course. Amoninga ah la marraine na bande ko tokoluka numéro na yo nga bia bon pour le moment moyen na pesa numéro privé zala kite. Yango na zala kina donc moyen appel sa numéro na ngezala kite falo benga na numéro ya tolo bela vie pa ya papi gen abina mekai ko benga mena zozo a papi gen tanga bia tam soupe papi gen pe ngeza batu pe baliki bele ba o bazo benga e ti na ina pese numéro na nga privé kutu aye ko benga nga to solo li na ye ya mingi papi gen na biso ndeko mwasi li solo na ye za boy bo landanga bia ba mama na nga. Ndeko na biso mwasi azala ki fom marié azala ki 7 ans na mobali na ye basali 7 ans sikoyo ndeko mwasi azala ki na camarade na ye o penza ba benga ka ami intime do camarade wana kenda kolia na ndaku na ye ye pa kenda ko donc soki mobali na ye ye tantine wana ye tantine Josephine. Pour y être en commun avec Josephine. Hein? Ce qui est en Josephine, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Josephine, moi, je suis na Congo, moi, na ya. Asunga li bote tanti Josephine, je suis mukete. Ce que camarade est ça qui est mon passe. Camarade est ça qui est jalousie. Parce que y a camarade qui est en train de me faire un niveau wana te. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Ce qui est en train de me faire un peu de temps. Ce qui est en train de me faire un peu de temps. Ce qui est en train de me faire un peu de. Donc, tonton na biso azala ki tonton moko en tout cas exceptionnel. Parmi mes balles belles, ozomona, do alula moisine, a salé la moisine sans arrêt. Alinga moisine a zangé l'orote. Kompa bande pe ou gagne pe salaire ne pe a bien. Si koyo po tonton na biso azala ki na nignoneti société. Si koyo na ebisu yo, kamaradi wana moteme vimbaka. Au moment tant mon tante Josephine babimina mobali nena camarade na e bakena magasin ce qui mobala sombele loko il faut pe camarade azwa
Même ma chaussure, na ba galerie Lafayette. Yo moi bi kuna ndebilo reza chère. Hein? Na bi yo tantine Josephine asala ka tout pour na camarade Juana. Motema malamu. Motema malamu ba vanda ba mesana. Hein? Papi na biso. Si ko yo ye camarade, il fallait ça la ba démarche, le kiné ya moi si a outa Congo. Allez, abandi ba démarche. Ko tout moto a aidé yezali tantine Josephine. Tantine Josephine mutu a aidé camarade na ye. Pour ye tantine Josephine a mini toza na 45 ans. Ye camarade ne wana vanda na Serge Pontoise na protéger na kombo na ye. Même bala sima ba mama na ko panza kombo na ye po bato ma bebo. Il faut to ye ba bango na ba communauté na biso congolais. Il faut to ye ba kabatu oyo. Pour toza na bato ma bebo to bazo détruire mitema ya bato. Parce que na mini to tantine Josephine a risqué ko beta AVC. Muninga mwa sa ko hôpital a sali 2 semaines. Nous si bino tension ba na 23 pour mon niveau ya camarade modèle moi moi so na vanda na Sergi Pontoise na zo ebisa bino aye ko sala ndenge nini ye tantine Josephine motema malamu na ye mobali ba ye ba sungi ye camarade ba pese pe mbongo camarade sali ba coopération leki na ya yakate leki aye na poto bandeko tangu leki aye na poko leki camarade ya tantine Josephine leki ya camarade ya tantine Josephine leki aye camarade wana tangu ye leki aye siko yo ye mukolo leki azo ebisa leki na lobby e leki nanga omuni masolo ezalia yoko kenu musikati parce que na minute ndengo ye na poto boyoza na 32 ans ozo mona omuni mobali ya camarade nanga Josephine lo boko pete biso na famille tozo zanga muto aboye oya ko soutenir biso oya ko sunga mama oya ko sunga libota leki nanga yoko mona musikate mobali na yo ye wana yo banda ko séduire bande ko nanga bolanda akamati numéro ya mobali ya muninga na ye apese pa leki na ye leki na ye pasali nini leki alati sexy leki a bengi mobali eh tonton boni tonton nga eh ngai leki ya tantine Josephine na uta ikisasa eh po basi ba yeba na kita ba yamba ye eh moi leki ango lera ya chechoko na ebisu bino moi si pendo bika kongola ko kane moi sa pembete donc moi na chachoko bongi anko bika bano ba uta kini wana zana unge bungebu eh ano bio oh bio ka ba ba bio mamu ndela osilika eh papige Nazo yebisa bino camarade ayebisi leki na ye benga zo numéro leki pa bengi leki alati sexy tonto père lera yo kaki tonto pa zaki peka libanda libanda lera moni ah leki ya kama leki ya camarade a mwasi na nga bengi nga bon mama nazo ya wan ako maboya tali leki ango ba sexy alati mwa coupe ya muke makamunyoso na yebisi bino mobali pa bandiko kende muke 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 bande konanga anazo yebisa bino mobali wana ya tantine Josephine baye ko lingana na leki ya camarade camarade oya tantine Josephine balingani bande konanga tantine Josephine akomi komona kaka na ndako mobali akomi so abimi azonga ka retard mobali soka mekoloba mobali katele maloba ba dépense bandai ko salama ba dépense komi ko diminue oh yango mobali nangani na lobi kutu banda lelo salaire bandai ko gera ngoli soute pa omoni omone langa oh yango mobali nanga na 7 ans to vanda na ye malobo epi makate malobo e komo uta ye pe li sosu kozanga ko yeba ake pa camarade ozo mona kuna mobali nanga akomi ko botolanga ba jernani ba gerance ba mbongo yuka soki pa botoli tika na yo pe kaka so moni boy et puis yoka camarade nga zolo bana so moni boy sa jelo makango makango ngo nani bande ko nanga makango ngo nzoke zali leki ya ye moi ya ye camarade c'est quoi ce qui est camarade abimi à côté tantine Josephine à Dongolie oh on m'a tantine Josephine abimi moi noyo a commis pour appeler ça un embote on m'a abimi leki yango ozo boudenga boeli kamini eh pardon na lingi na ngate oh tantine Josephine est comme leki lae côté nandaku ezo simbate ce qui est pas muninga ba komi ko boudeye bande ko nanga nzoka mabe et c'est kotaki Nde na zoe bisabino bwe tantine Josephine na mobali bakabwani mobali azueli mwana wana ndaku azueli ye ndaku na Gunsenville ona zoe bisabino eza histoire vraie azueli mwana wana ndaku na Gunsenville nde tozoba na bino bwe leki ya kamaradi na mobali ya tantine Josephine bakomi esika moko bakomi ko vivre esika moko libala gogo
Tantil Josephine a minito bande konanga. Nde konabiso moi se a risqué a vese. Tension ezo beta 23. Nde konabiso moi se na minito aza soumala moute. Bande konanga ba congolais. Botala ma be o tozo koti sa na communauté. Botala nde tozo bo manakaka biso na biso. Likolo ya ba camarade. Yango wana ba mama. Ma, la marraine na zo te ya na lobi ba mama nanga. Ami intime aza la kate. Et si tout biso basi ya ma bala. Ata oza célibataire. Ami intime azalakate, to éviter ba camarade, to éviter ko panza ba vie na biso news tout libanda. Oza na camarade, obandi ko panza vie ya mobali na yo, obandi ko lobele ba secret nyonso. Est-ce que camarade wana zo sepela? Camarade ya moni na libota na bango muto sunga kazate. Bongo amoni bon samaritain. Bon samaritain moko aza garé quelque part. Asali ndenge nini abeti asali mosinzo olie ye moko azwa mobali wana di fait ye moko azalaki na engagement azwa pesi leki na ye bande konanga yango na zoyisa bino ba mama ba tata ba ndeko bozo répondre nini parce que mobali a ovanda sko pa ya ya a komine kuna na zoye biso na minito mobali a komina leki wana utaki Kongo bazana ye libala kutu mama na bango uti ko ya poto mobali na leza kala oh mobali a uti ko bengsa meme na mama na bango uti ya poto bande konanga mobali a kei ya mobimba ya mobimba kiminda a kei ya mobimba ndeko na biso mwasa zo kokate talaka ka mwana pasi a kola mwana pasi a kei ndeko na biso mwasi ya zana 45 ans bande ko basi botale lo ndenge ndeko na biso mwasa zo lela. A komi kaka air nyonso tout kisi, air nyonso tension maître, air nyonso pompier. Bande konanga botala niveau yo. Niveau yo mwana mwasi oyo asali muninga na ye. Niveau yo tantine oyo avandi na Sergi Pontoise. Yango ngala marena na lobby. E loko yo sali muninga mwasi. Mama, yebake okofuta yango. Oko futa ya ngonde kwa mwasi. Oyo sali. Tia wana mutu na yo. Emisyo la marena na zo yamba la mibale. Na kotanga na kombo na yo. Po ifo batu ba yeba. Batu oyo bazako boma kominote na mso kongole na poto. Batu oyo bazako detui ba mabala ya baninga na poto. Eza malamu te. Eza malamu ata mukete. Ok. Je kwa. Tanda yop sabino ke no mwana mwasi yo. Die merci ziko. Aipse nga lobi. La marena ana don. Hein, je le mba, je crois na kosité la marraine en a don. Tokomi na suka pona lelo. Makambo yo eza pasi. Ko kimisa pe na tata mukolo ndengo wana. Yo pe tata 56 ans tata pe eh na ba veste na wana. Tout ce cela. La marraine va en staff na Washington grand pays. Donc Washington balobi ya sale la marraine ba conteneur. Na kata mi ki libwe ba ose la nga conteneur yo nani. Et puis na bosanité l'homme selon mon cœur. Bino mo bopé sa combo. Germain Lema. Oyo ki te di mola. Te di mola. Do wana kutu moya ko do na ko sala ta boete. Na ko megate. Keba. Voilà Keba. Et Simba te balobi ya la marraine alliance yango na musapi. Ti liwa. Donc na bosanité les 12 disciples balobi moziki wezo bougé Paris. Les 12 disciples balobi anniversaire na biso na 2018 tozo zelango Bercy. Anniversaire il y a les 12 disciples tozo loué Bercy. Balobi kuna ça va chauffer, ça va inda. Donc yango na zo sabino bande konanga donc il faut tozo la rabo moko. Boza toza la rabo moko po eza la ndeko na biso mwa singa la marraine na bengise na les 12 disciples na lobi mama na nga pousa na pembeni na biso okomana kozwa mateya olie ke ndeko mwa si obeta ba tension oya kokufa to famille et perdre yo ce n'est pas bien et puis li susu na bosa ni te mitador malumbi ya la marraine mita ya la marraine et puis na bosa ni te salo rock and roll na bosa ni te leki na nga la linga mingi Sandra Moseka, balobi moi si ya Guilhem Aindu, le mannequin de Paris, moi si ya Guilhem Aindu, le grand mannequin de Paris, na bosanité li susu, ya Marie Claire Chango, ya la marraine, puis Oasis. En direct de naturel. Timbre fiscal, balobi, ce qui timbre zate, ozo mukandate. Voilà. Tokomi na suka pona lelo, balobi, chaque semaine, la marraine a deux émissions dans tout le Bellavie chaque semaine. Donc, bon, on doit vraiment. Bah, il y a pardon. Si tu as commenté, tu as commenté bien. Il y a un moment hier, ce n'est pas la peine. Parce que ce qui est. Maman, tu as le temps de faire une vie à battre. Donc, tu as un peu sauver la vie à battre. Tout ce cela. Merci.
Yongoana les sous dans vos sanitaires, marraine à tatou. Gale gale, balobi les lots tatouez au monde à la terre, tatouez au monde à la terre, ba sala sala ba tatou, katatou na bango kakonda, marraine à sali chamounene, chipesi bango jiboma. Marraine à tatou, tcha, tcha, marraine à tatou, ma la marraine, balobi les 12 disciples, bas y a solo, y a solo, y a solo, ba bisou, mouah!